Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vangu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pungi. Matondo mingi na bino bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo oyo ekoya kokatya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino, na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi mpe topesi bino mpenza bambote ya mingi bisika oyo bozwami. Ntango mpe ngonga epesameli biso, tokoka koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso mpo na kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 11 na sanza ya 13, mobu 132. Tozali kokoba bongo kaka na kati ya bopemi na biso ya misato, mpe lisusu na kati ya eleko na biso ya mbangala, eleko ya suka, esika oyo wapi bamoi mpenza ezali kotakata, donc tozali komona chaleur makasi. Yango tozali kosenga na bino bandeko balandi, tomelaka mai ntango nyonso mpo tokoka bongo kobatela mpenza bokolongono bwa nzoto na biso. Tosukaka wana te mpona kopesa bino manaka na biso, kasi tokobalisaka yango elongo na manaka ya bapaya mpo ete bososola malonga ekokaka bongo mpenza kozala. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo dimanche le 5 septembre 2021. Tokobalisaka yango mpo ete bososoli ya malonga ekoka kozalaka lolenge kani manaka na biso ezali kotambola mpe lolenge manaka bapaya ezaleli. Kasi na kati ya sanza oyo ya libwa, kolanda bongo manaka bapaya, sanza ya septembre ezali bongo sanza oyo toli kokende bongo kokanisa mpe kokokisa lisusu centenaire ya Mfumu Kimbangu, kolandela bongo losambo oyo basilaki bongo kosala le 10 septembre 1921 neteni ya Mbanza Nsanda. Nde le 10 septembre oyo ekokisi bongo mibu monkama. Yango wana na kati ya sanza oyo ezali bongo sanza monene mpo na biso baindo, oyo esengi toyeba po ete Mfumu Kimbangu nde mobikisi na biso baindo. Matono mingi bandeko balandi ya Vangu Television. Tokokumbelaka bino mpe lisusu tokoyaka lisusu liboso na bino na ntina ya kotombela bandeko na biso bambotama elamu, baye oyo basili kobotama bongo mokolo mwa lelo. Na bisika nyonso oyo bozwami, bino baye bobotama mokolo mwa lelo, totombeli bino mpenza bambotama elamu, bambotama elamu. Kimia Mfumu Kimbangu ekoka kobakisela bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa mai bosila ya koya na yango na mokili. Nde na botosi nyonso, tika tokende kotombela mbotama elamu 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 epai na bino mokonzi na biso ya princesse Lukula Nkusu Kimpavita. Bango basila mpenza kobotama mokolo mwa lelo. Yaya, totombeli bino bambotama elamu elamu elamu. Tata mokeli akanisela bino bokola malamu mpe bokokisama ebosila koya na yango na mokili. Toyebi ete lelo ezali ya koyinda. Nsima na biso kobimaka na plateforme télévision ya mabebe, bobongama. Toyebi ete tolinga mingi wangila na makemba na mwa liboke, esalaka mpenza malamu. Tokotombela lisusu mbotama elamu epai ya tata Nkusu Moleka. Bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo. Bambotama elamu elamu na bino bisika bozali. Tika tokende kotombela mpe lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Nganga Dina. Bango mpe lisusu basila kobotama bongo mokolo mwa lelo wana, mbasi ya tata Nganga elongo na Nengwa Nzuzi. Totombeli bino bambotama elamu elamu elamu. Tika tokɔta lisusu na kati ya libota ya tata Pero Kwankombe elongo na Nengwa Mbwanga Kasa mpo na kotombela mbotama elamu epai ya mbasi na bango Nengwa Kinda Pero. Bango mpe babotama bongo mokolo mwa lelo. Totombeli bino yaya bambotama elamu, bambotama elamu. Nayebi ete lelo nakomikabola mpenza mpo ete wangila makemba ezali kozela ngai na bisika nyonso. Nsima na biso kobela plateforme télévision, bisengo na bisengo mpona mokolo mwa lelo. Tika tozonga nanu kuna eteni ya régie, totala bonzenga bwa bino mpe totiela bino baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Tosepeli na mbotama na yo lelo. Tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi. Tobeta bigigigigi. Tobeta maboko boko boko boko. Tobeta maboko boko boko boko. Tokumisa Nzambe mpona mbula oyo. Apakiseli yo mbula moko oyo. Tokumisi Tata Mokeli na biso. Apakiseli yo mbula moko oyo. Tobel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 e. Tobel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 e. Tobina, bina, bina, bina moke. Tobina, bina, bina, bina moke. Toye awa mpona yo, mpona yo, mpona yo, mpona yo. Tokobina mpona yo, mpona yo, mpona yo. Eh, tokomela mpona yo, mpona yo, mpona yo. Yeah, tokobina mpona yo, mpona yo, mpona yo. Yeah, tokoyemba mpona yo. Yeah, mpona yo. Yeah, tokoyemba mpona yo. Yeah. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vom Télévision. Bomomesano, tokosukaka biso na bino wana te soki tozwi te moko ya baliteya na kati ya rubrique na biso ya vidéo du jour, esika na nkumu ngala batiela biso mai oyo balengelaki mokolo mwa lelo. Tokutani biso na bino na nsima na yango. Ciré mama. Asalaka cirage. Bon, mama, nalingi natuna yo nanu motuna moko, nalingi natuna yo motuna d'abord. Ndeko, nalingi osunga nga natuna ye nanu motuna avant ye asala mosala azali kosala. Okoki kotelema, mama. Bonjour. Obengami na nkombo nani? Mama Nadine. Mama Nadine Toko. Na kamwe vraiment, namoni yo ozali kosala mosala oyo namonaka souvent bana mibali nde basalaka mosala ya cirage, mais nga namoni yo ozosala mosala oyo, en plus na bebe ya kitoko boye na mokongo. Nini etindi te osala mosala oyo? Bon, merci papa. Nde naza boye, naza mama bana 7. 7? Naza bana 7, ya 20 ans, ya 18 ans, ya 12 ans, bebe aza 7 mois. Aza mobali te, mobali ya kufa. Même si ntango mobali azalaki ya kosala cirage, na mosala oyo cirage esali déjà 11 ans, donc namonaka ke natika mosala oyo, nasala mosala mosusu, namona yango lokola échec. Navumie nasala kaka cirage, nde nazolesela bana, naotikisela bana, naofuta mpe ndako kala mosala oyo nazosala oyo ndenge eza. Okoyebisa nini na bamama mosusu oyo balekisaka temps na makambo oyo eza ya koédifier te, lokola kindumba, bamakambo mosusu et consort? Okoyebisa bamama eloko nini? Bon, mpo na nga na mitunaka, bamama oyo basalaka lokola sombelanga, kabelanga, pesanga, wana babenga yango sopeka. Mama, na place ke mobali akaba, eza na soni. Mais oyo papa, ngai nde naza boye, o mpona kosenga na kutu un an, nayokaka yango soni. Sombelanga, kabelaka, mpo lelo motu so apesi yo, lobi apesi nsima, lobi akolemba ti olemba. Pour todévelopper bamama mpenza, surtout bamama na biso ya Congo, todévelopper Congo. Donc ekoma ndenge moko boye ke ozomona mosala oyo mobali azosala, yo mpe mwasi kosala yango. Eza te parité oyo tosengaki ezalaka na babureau, babureau te, ata na bacirageur faut ozala, bavernis faut ozala, ata na bato ya pusu faut ozala. Ezala te kaka te natanga mingi, nazala na bureau te, bureau te. Mayele epesa mbongo, mais mbongo epesa mayele te. Ndenge eza boye oyo, bon papa, mingi ya koloba te. Bamama, surtout baoyo bazosengasenga na balabala, oza na mwana boye, papa sunganga mpo na mwana, oyebi mbongo oyo bazosungela ndenge ezala, azwaki mbongo wana wapi? Soki amelelaka yango bakusu na wese, yo koyeba. Soki asacrifier mama na bango, yo koyeba, oyeba te. Ozomonaka papa nakabelanga 100 $, papa napesanga boye, lobi lobi bainconvénient ekomi kolanda bana na yaya. Ngai nasenga na nga te, nga nasala cirage. Moto amawa so akutani na nga, akabelinga mwa 20 $ na nga, nake nadesi bana. Avant nalesa bana, tina kaka dîme, po dîme wana eganga likolo ya mbongo wana. Soki ezalaki mbongo mabe, donc dîme wana ekoganga na likolo ya mbongo. Merci beaucoup, Nzambe apambola. Matondo mingi, matondo lisusu, bandeko balandi ya Vomu Télévision. Tolobaka Vomu Télévision, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya mayele ya Bayindo. Ya solo, bosili kolanda bongo video oyo basili kolakisa bino, mwana mwasi azali kosala mosala ya kocirer bato basapato. Oyo ebele ya bato bamonaka yango ntango mosusu mosala ya soni, kasi elobamaka mosala ya soni ezalaka te, kasi moto nde ya zoba nde azalaka. Mosala ya mabe ezalaka te, ya pas de sot métier, kasi moto nde ya zoba nde azalaka. Na kotala mama elongo na mwana na mokongo, azali kosala mosala wana, azali kozwa mbongo oyo akoleisa bongo libota na ye. Kasi bayike bilenge ya basi mpe mibali, tozwa nano bilenge ya basi, akokondima te kosala mosala ya lolenge wana. Amoniki akiti te, ye alata, ye atambola, ye asenga. Bilenge mibali na badiplomates na maboko, kotelema na nzela, kosenga bambongo lokola ndeti azali universitaire, nzoka mendiant, mosengi. Tala, mpo na nini te tozwa ata likanisi to idée na misala oyo bandeko bazali kosala? Tolakisaki bino elenge mobali azali koteka nguba, lelo tolakisi bino mama azali kosala mosala ya kocirer bato mapapa. Epesa biso liteya wana nde ezali bomoi ya bato, bomoi ya moto esimbami na mosala, na kati ya mosala, kolia, komela, bomoi evandi esika wana. Kasi soki tokotia mapeka, totie lolendo, tokokufa nzala mpe tokozala kaka basengi. Epesa biso mpena liteya, biso bilenge basi, biso bilenge mibali, biso bamama, biso batata baetolaka na soni ya kosala, kotambusa mapa, kotambusa mai, kosala misala nyonso oyo wana. Tika tozwa liteya mpo toya kokufa nzala mpe konyokwama biso moko. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vom Télévision. Totielaka bino maye wana na ntina kopesa bino kaka mateya oyo ekokumbela bino mpenza boyebi. Totondi botondi na équipe technique mobimba ya Vom Télévision, baye basungaki biso tokomela bino kitoko liboso ya bandako. Kimia Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Tokutani biso na bino na mikolo mizali koya. So na elamu na koma Mfumu Kimbangu. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.